esengo na baoyo bape tome na motima bamba te bango ka bakuma na ngaba eyo na ngai mundi ma papa simo kumba o bien grand chrétien ah je suis chrétien d'accord kasi revisa est-ce que vous allez kubongisa kama kama ndeyo benza jusi nenye ya senga so ko tozala kubongisa ka ndenga izala kusenga na biswe ndee vraiment kuzala na biswe sene kasi soko bonengo bozali te kuzala ka na yo mutami be kote e ndenge pe kusala kana yimu sala te ah basame banzo ni no ka ka nge yeske ngambe nge nge ni ni sasa no basame banzo ni la mera le ka ni ngambe.
Senhor, por a tua glória e tua missão.
Força, o puto fogo vai no corpo. Na venda já curou o pulso. Kila ya sikila Pasi mbaya kweze legeyo Ujonge sema chai mpumuru Ile hata kisi kiki fundula Yesu mwe yeonde Awe ibenda kondwa kime Yesa mukutu voku wa yokwe Mugenda za kudo umpuruza Awe imenda konwa kide Yesa mukutu voku wa yokwe Mugenda za kudo umpuruza Tatangisi diki futula Kajisumu ya mengwenero Ilona onzo maya fenene Itatangisi diki futula Esu mwe yeone Awe ide Esa mukutu voku wa yokwe Mugenda za kudo umpuruza Esu mwe yeonde Awe imenda konwa kide Esa mukutu voku wa yokwe Mugenda za kudo Kiese kingi ya mwenenge Uyasadi dingi satana Mono ya banza malu fuluzo Inga mauma kumfilisa Esu mwe yeonde Awe ime Esa mukutu voku wa yokwe Mugenda za kudo umpuruza Esu mwe yeonde Awe imenda konwa kine Esa mukutu voku wa yokwe Mugenda za Se for, fui assim que na mulher.
Yeah.
Ei, ô Cani.
Aí, pessoal dizendo que bola sem gabiro tá junto. Ai, ai, ai. Vamos Kana zaidi kukamuna ngeye.
Nina. Message ya ba papa ozali na posa ya banzembo na biso ba matea oyo eko contribuer na kolima na yo kende ko sa bonnet massivement na chaîne na bino ya sika AK 21 officiel wana ezali chaîne ya YouTube et o s'abonner pe na AK 21 Kimbang World na Facebook et sika nini to ko sala ka partage ya ba information ya lingomba à travers le monde. Ozali na Beni, ozali na Gemena, ozali na Europe, Asie, Amérique, Océanie,
contacter biso na ba numéro na biso pesa biso ba information to ko balancer yango na ba chaîne na bino oyo tozali koloba AK21 ki bango oyo ezali moko ya ba outil ya communication oyo tozali ko travailler na kati na yango. Objectif na biso ezali nini? Objectif na biso ezali toko misela bino ba information ya lingomba, toko misela bino ba message ya papa, toko misela bino ba nzembo oyo ko contribuer na kondima na bino oyo ko tia bino na kati ya unité ndenge ba te ya kibiso epa ya ba papa misato. Donc bo s'abonner pour être au pesa biso makasi ya musala musala oyo, bo s'abonner pour être bo encourager biso ya ko continuer ko œuvrer ko sala musala oyo ya promotion ya lingomba, ko sala musala ya promotion to ya ba valeur na biso na Afrique. Lingomba na biso ezali moko ya ba valeur moko primordial na kati ya Afrika. Yango bosunga biso na ko partager ba émission na biso, bosunga biso na ko s'abonner na ba chaîne na biso, et puis bosunga pe biso na ko like pe bo commenter na ba publication oyo ko sala la kati. Abonnez-vous sur AK21 officiel. Pour recevoir plus les informations liées aux activités du kimbonguisme, le message de Papa Simo Kimbangu Kiangan, le message des trois en voile, le cantique de l'église et les différentes prédications. AK21 officiel.